a suezai ki le lotu eli susu ko Sabino Basango, basangu ya makambo o yuzoleka na Katia République démocratique du Congo les dames et messieurs et surtout à l'est de la République de notre pays le lotu zana basangoli susu toeko kabila yo yango Boye, et là, mon nouvelle émission, a ya semaine, Oyo et bandi. Le lundi le 8 avril 2024, le dames et messieurs, ou bozo, landa bison, abisika bozali, yangotoye, li sou sou ko, Pesa sabino matondo, nabaye, Bino so bondima, ko landa biso, ou bondima, ko informé, par Nzera Oyu to matondo, mingi. Nous voici de nouveau aujourd'hui sur Congo Live Television, ponakope sabino basango, yamasolo, ouyo, le kanaka, Dinga Boyebi Kibingila, Yusuf, David, journaliste d'investigation basé à l'est de la République démocratique du Congo, tu es lisible concernant la base s'il vous plaît. Namakambo Oyozo Salima, parce que tu zana, wana? toza na devoir plut boza na droit ya koyeba ba, ba informatio nyonso ya chaque point shaque detale ya makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso bamoko bazokonsidere yango na makambo na bango bamosusu bazokonsidere yango na motu na motu lolenge no oyo atali esengeli ye akonsidere yango mei biso na parti na biso lelo tomoni ke eza na importance bieke boza mosika eza e e e na ntina ebele eza na ntina eza na malonga nalobango na lolenge boyeboyokango toolobela bino lelo eke eza na malonga oyo topesa bino basango ya chaque point ya makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso bienke boza mosika cestadire bozala informe de près pourke monguna akosa bino via réseau sociaux oyo asala na ye arme numerique mobimba yango biso toye lelo kokabela bino zwa so sango kokabela bino masolo kokabela bino ba informatio ya makambo ezosalema so na kati ya republique democratique du kongo surtout parti nango este oyo place tozalilao tokolobela masolo ebele makambo ebele lelo concerne makambo oyo ya mboka na biso tokolobela ye oyo bitumba ezosalema so mokolo ya lelo nini esengeli to retenir na situation générale mpe na makambo kilikili oyo elekaki na semaine mobimba oyo etiki koleka yango tokosala peutetre ba point de retour na baeleko moko mpe adela desa tokolobela oyo eza lelo présen eza nini yango bandeko balandi ya kongo live télevisio makambo oyo tozolobela na mokolo na biso ya lelo ekobandela na babombardema oyo ba m23 bazosala na bakamp ya badeplace ti mokolo ya lelo bavictime baza ebele bavictime ya ba atrocité de guerre baza ebele bakimaki bitumba depuis kala ti mokolo ya lelo balobi na bango eke esengeli báfanda penepene ya mboka oyo goma mai ezosimba te parcke bandeko bandekootilize terme bandeko, ah, so to bandeko. So to bandeko. teme toloba barduf oyo bakuluna oyo bakuluna akcelere barebele bateroriste parce bazoseme ba akte moko ya terrer na kati ya mboka na biso awe tdir baye oyo bakimaki bitumba na bavilage na bango ya masisi oyo bakimaki masisi ya baye oyo bakimaki na kati ya ruturu lelo bamikuti baza kwence mpe na kati ya vilegoma pourkoi barebele ya m23 base bazwi bango lokola anotage eza ntege bazwi bango anotage ekoloba eke bazwi bango nakaa na bango te mekobeta bamiltiple bombe oyo ezokwea na bakana ya badeplace jevurdi vre eza bato nde bazokufa wana eza bato nde bazobungisa bomoi na bango wana eza baye oyo baza na eliky lobi eke mokimia ya motuya ezonga yango bazokufa na bakaa ya badeplace voila situatio esengeli toyebisa bino na mokolo ya lelo ya koloba eke baye oyo bazobungisa pe elikya baye oyo bazalaki na elikya eke bitumba oyo ekosila bazokufa mpe na baka ya badéplace wana elobami na nini semaine oyo etiki koleka samedi barebele 23 babetaki mpe babombe mosusu moko ekweaki na baka ya badplac e s bien na ka ya badplac badéplace bakufi audela desa koza motu oyo abandaki kotambola na grenade na kam ya badéplace esalaki mpe eexplozaki mpe na lolenge toloba bongo eexplozaki mpe pe bato bakufaki lelo bakan ya badéplace eza incontrole yango tozoya koyebisa bakonzi bosala botia ata sécirité bato nyonso basala ba vagabondage na na bakam ya badeplace te Essengeli to batte la Batouana, Essengeli to batte la baie. Oh, mais qui ma qui vitumba. Essengeli est salé le lot Batouana bien considéré, bien protégé. Le gouvernement congolais ou o là, oh mais dans nos communes niveau, il y lingaté. Gouvernement, Essengeli ça là moi quelque chose. bato bazoventruer wana oyo aye oyo abimi okoyeba oyo azanani te eza na ntina te yango bato bazokufa boye boni moto akokota na grenade na kam ya badéplace ekosimba te ekosimba te yango bato bakufaki boye adela desa ya certaie persoe koza bato oyo bazo ise na faiblese ya bafile oyo a bazofandana bakaa ya badplace pouroi eooaola te bazozanga ya kolata condiion de vie plorable bapesiye soki si mwa kombie bazwe boye atikali na zemi ayebi eza ya nani te guvernembosunga biso na likambo anatoza wana a osaasot dalarme toza wanakotia guvernem prcio te e olobi oyo tomoni adla esar babombe mosusu ekweaki na kati ya kartier mogunga w d earti moo ezapor na kati yal y babombe ezokomela wana bato bazokufa eseme debandat eseme paniqu na kati ya populatio siko mpona nini toyeba mpo to na nini babombe wana ebetamaki parcke w oza na kati ya bitumba eke b m23 mpe baza bayuma te batelemaka boyo bábeta babombe babetaki yango na ntina koyeba eza eloko oyo e etindaki babete nini etindaki babete babetaki babombe wana packe bayebaki oyo basbasibir bas, slelie si de fron sivp bino botia bakritikue na frdc bino boloba mabe mampinga ma ekolo vousnave okin dde slie de, si de fron boyebi eloko te boyebi ata eloko moko te boyebi te na mokolo oyo eleki yo samedi oyo le... etiki koleka awa avant lobi bitumba ezalaki signale na baligne de front kuna na teritwire ya masisi baye oyo babetanai babetanaki ya ben juskà ceke certains éléme wana nde ata place tolingi toya certains élema oyo ya m23 rduf basolda moke oyo bazalaki ya m23 oyo bazalaki na place oyo bazalaki kobeta na samedi bango mpe badesidaki kokitisa manduki mpe komirendre liboso ya banani ya baye oyo mampinga ma, ma ekólo tobenga bango ba fr ya, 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 ya rdc bakitisaki manduki namonaki bakomantere abamoko bazoloba eke kibumba eza nanu na maboko ya bam23 ya rothuru eza na maboko ya bam23 balokalite ebele eza na kati na maboko na bango ya mushaki eza na maboko na bango me bato bazosepela ba, bazo te oyebi ata na morale ya barwande ata na morale oyo ya batroupe wana Ils ont participé nakatiabitu mo baso salabizo. Et c'est un ti ape moral likolo. C'est vrai. Il y a certaines euh, localités autres to aussi invité, n'ont jouité. Mais c'est ce pas que l'armée est fan di, t'es fan di t'es. Aux armusika, aux autres la musika. Vous n'avez aucune idée de ce qui se passe aux ligne de front. Au causes à la cause à la katia ville Goma, katia Goma ville centre ville. Mais vous n'avez aucune idée de tout ce qui se passe sur les ligne de front. kozwa mboka bokoyokake bazwaki mboka me kozwa mboka ezaka black boy te epui sache osi kelerebele dm23 bayakaki mpe ya komiare bazalaki basii bamiprepare basalaki barenforcema ya ba arme lourde et légere basalaki barenforcema ya bato na bango me wana epesi biso exqise te ya kobundisa bango mpe kotia bango libanda te yango nalingaki na asinyala bino kaka frdc ezofanda te bazobetana bazomonisa bravoure na bango déterminatio na bango bienke certain dentre ee balashe bazali me bazomonisa kaka oyo esengeli bamonisa bazobunda na force na bango bazobunda kosalisa eke bazo respekte nano baconsigne moko me mokolo bakonsigne wana ekokwea bitumba ebandi jevoudi vrai bitumba oy kosalata desmnte abisi bino

eaauioeuropéenne urnce ya états-uis alcurnce ya france aurnce ya angleterre bazaba ebele alurance ya ologe tozobundana bato nyonso wana bamoko bazotinda baarme bamosusu batindi bausle bamosusu ba ba batindi baapui na bango memete batia biso pri aoyo meme tem basungi rwanda we, so wo, na koté mosusu yango esengeli leloboyeba eke soki ata bitumba oyo tokozalana makoki yakogane yango ea tokozwa force ya bakongole nyonso motivation ya bakongole mosusu tozala biso nyonso unicomnselom epi tokotia bituma oyo na suka na yango <coughs> voilà donc na swite wana nde baye oyo balingaki bamonaki moto liboso na bango bazwaki desizio ya komirendre liboso ya ba fardc nini lobemei wana eza koloba eke deselema de la coalition m23 rdf afc bazo bango bazokangama lokola bana oyo e ba e moto na bango bakangaki ye depuis janvier azalaki présente par larme na semaine oyo etiki koleka bango pe bazoloba kaka bazosala baventrage bazotambola ndenge na ndenge babosani ke baza bato oyo basimba manduki contre la républike ekeba eta oyo eza serier oyo soki bakangi oyo na kati wana okobika te okei ok. tanzanie emonisi uh, soutien na bango lisungi na bango nsima ya rdc yango ekangaki moto wana edefereye na kinshasa contrairement à la bamboka kenya basot tamblandenge balingi ouganda basotamblandenge balingi là on n'en parlait pas parlait direct alors euh, c'est rend, c'est rendu au fadc euh, off avec leurs armes qu'est-ce qu'il faut noter là-bas nous avons compris qu'ils montent en disant qu'ils viennent sauver les peuples congolais mais en réalité ils le tuent sans pitié nous, a, nous sommes euh, décidés de chercher un chemin pour nous ranger du côté de notre pays, pour combattre ensemble l'ennemi. Nous appelons les autres qui sont encore de l'autre côté de l'ennemi à quitter, à venir pour défendre la RDC. Explique un des éléments de son arme. Ces éléments ont été bien accueillis et, et, et la procédure est donc ici et bandit Nango.

epis bato oyo aza nango na plat politikue eza moke seseese pas n nombrel ya malonga eza mwa mouke kaka eza ya malonga eza mwa moke ya baye oyo azo kolabore na bango dune maniere politikue mpe babandi kokanga bango donk ayebana eke mokolo oyo yaye ya kozwama akokende ata na demiapp te akokende ata na baservice ya enseignema te bakolekisa ya awa na goma mpe babumi ye na kati ya tere parceke sesekilashoisi Alors, <coughs> recrutement oh, la bagen. on revient encore ici pour le dire d'une manière contrée. Bazo va la Bango d'une manière contrée. Bazo imposer on va ba enrôler na katia ma armée na Bango. Yango bisaki Heureusement je viens de le dire. Nanga na n'a pa pas des hommes, pas touté aza ba ba na bainite te aza na yango te yango lelo babandi koforce bagene na kati ya territoare ya routuru dintegre bazo enrole bango dun manire forc dune manière force sikoyo tobanzaka nano nayebi te ndenge sango mokonzi alobaka <laughs> israel motombo ndenge alobaka eke soki ozokende so omoni uh, soso nataba na nzela don mboka eza isu mosika te sikiso so boye tozongeli yakoloba eke ata bagene oyo azo enrole bango dune manire forc dne manire forc otindi bango na bitumba eki bakobetana bakobetana te il pas oepas sebattre parcke baza wana dn manire orce soki otindi ye na bitumba eke opesi ye nzela adepose manduki akomi epai ya baefardesbi so, ngai nazalaki na routour kuna bazwaki ngai dune maniere force ekelelo balingi baforce ngai nazala militaire te yango nadepose na nga manduki nanga banza banza ava kosala biloko banza qes vomoivatio oyo esimbaki te mes falepas aler prnd es armes falepa kozwa manduki napesaka bino uh, exemple awa shaque jour ba combien de persone so lese so ekere ne so pas conta de tout sequi se pase au pays combien de persone basanaka na baoamama mars esili balobi na bango esili al exemple ya vie fayulu al'exemple ya katumbi al exemple ya ba ebele nan batika kosimba manduki te epi félix comprend sa eceue félix azana baproblème na bango boyoka wapi ke felix azolandela uh, uh, fayul alandela e te parceqe acomprendre ke eza mboka opposition ekozala akokritike ako nyonso oyo aregime ezosala ma akosimbela mboka manduki te lesi ceilva voir opys me akosimba manduki te etcee bango bazangi makoki aokendeama bazagi yango te me baza wan baza wana toza na bato ebele awa pettreaassapays me bazali bazali batika koloba mabe te batika kokokota zamba te basalaka na bango oyo eza na makoki na bango parcee la constitution epesi biso nzela wana ya kosala biloko tala sikoy olelo obanda osimbela mboka manduki epi tikomence aenroler lesèe dune manirec Voilà donc le conseil territorial de la jeunesse du Ruchuru a dénoncé samedi 6 avril le recrutement de la formation des jeunes par la rébellion du 23 dans ce territoire au nord Kivu. Selon cette structure des jeunes, environ 1000 jeunes ont été recrutés et formés dans deux centres, en, sa, en savoir Nyongera et Pena. Ces jeunes sont recrutés dans tous les coins du territoire national après avoir subi une formation d'un six mois, d'un six mois, ces jeunes-là sont déversés dans la population, a affirmé Pacia Tuireze, président du Conseil territorial de la jeunesse de Ruchuru. Cette formation, insérée à sa à quatrième vague, chaque promotion que les rebelles organisent est toujours composée de plus de 1000 jeunes. Selon la même source, Pacia Tuireze estime que ces processus constitue une menace pour la République parce que ces jeunes formés seront dans la communauté à de sensibiliser, à entrer, de recruter d'autres jeunes inculqués dans d'autres jeunes, l'idéologie de ces sanguinaires M23, RGF, UPDF. Il invite les autorités congolaises à mettre tout en œuvre pour mettre fin à ce recrutement des jeunes dans un communiqué, le conseil territorial de la jeunesse de Ruchuru demande aussi aux jeunes de la région de ne pas céder à la manipulation de l'ennemi. Yango, on a des jeunes. Nayel, le locope Sabino Toli à Koloba, Mutu Oyo Aye, yo Sango Oyo, ya Kokende M23. Kokende Zamba, bas service à renseignement, et Kende Atana bureau et police. kende ata na komisariat koyebisa ye tekekokende kofunda ye zala mayele esala enregistreme mokolo azoyebisa yo makambo wana kende kofunda e baka ngai parcke kozanga mpe mbongo ezotinda bazeni na biloko ebele kozanga mpe bakrise oyo bamosusu bazokende kuna na volonte na bango bamosusu o ya rouchuru baza contre de lefeire iso oblige de lefaire yango bozoyoka bagene bazokwea nango ozobumisa bana ya bato pamba ozobumisa bana ya baninga pamba yango awa saki ekomeli oyo mobulu kokota me toestime ke bitumba oyo ekosila voilà donc place na sukeli ce même par la ou je fini andizake les genes bino ye oyo boza na kati ya mboka awa soyez prixdan mbongo ezotambola bazwa bino te ne tousher pas largent sino makila oyo ya 12 milio bakufa oyo bazokufa pe na bakama ya badeplace ekozala na motu na yo se gen ja oti vosamis e gen ja oti vos familier epuis yo olingi okoma ndeko na bango likolo ya mbongo ekosimba te on comprend mpe baye oyo bazo force bango kosala yango mei oyo yo te bayei kopropose yo likambo boza na kati ya ville ya goma

bokontinue mosala lendi lelo tobandi sanoferadi bien deku teke bozwaki lisusu de yà 4 localité pourkuipas bolibele mboka mobimba place F... eh, ba m23 bazali place oyo tosukeli ya kokabela lisusu message na baye oyo balingi bábungisa elikya na bango kati ka ya badéplacé lesdames et messieur bad euh, place de guerre bolanda biso tolobi ekosimba vonett pascell ndenge fonareve elobaka vnet passel bandeko ya diaspora baza na bino biso toza na kati ya mboka mpe toza na bino yango suka ya makambo na biso ya lelo nalobi matondo mingi na baye nyonso balandaki biso na kobanda ntina kosuka lesdames et messieur nazalaki ya bino yusufu kibingila david journaliste d investigation baza ya leste du pays baye oyo balingi babenga biso totikali joanable na nimero kaka oyo tokabelaka bino mikolo nyonso 243 993 46 71 93 bandeko balandi na biso tolobi matɔndo mingi mpe boyei elamu mpe na mokolo mosusu mpo na basango na biso ya sika